na 1 Chronique 21 baza kotalisa pona nini Nzambe aordonaki na David asomba esika na po batongela ye hôtel pe esika na David asombaki yango nde plus tard Salomon atongaki temple. Pourquoi Nzambe autorisaki na David asomba esika wana esika wana David asombaki nazomona ete naza na télévision vanaoka posa na tele mpona expliquer bandeko malamu. Donc esika na David asombaki azalaki komona ange de l'Éternel atelemi asimi mbeli asimbaki mbeli mpo aboma bana na Israël aboma bana na Israël mpona ete David asalaki mabe. David ne dit nani David mosali na Nzambe. Donc Nzambe aboyi biso basali na ete wana Kishasa Nzambe alingi biso mais Nzambe aza komona ke tosali mabe. Nzambe aza kopesa biso discernement. Nzambe atalisi David ke David osali mabe kende kuna na esika oyo nakolakisa mpona botonga temple mpo kanda na ngai esila mpona tika koboma bato. Donc na ngai na bapasteur tozali na kati na Kinshasa Nzambe azolakisa biso ke tosali mabe mpo kanda na ye Nzambe esila ebongi tokende na esika oyo babengi kamba. Parce que tango David asombaki esika wana tango David ani kokumisa Nzambe na esika wana nde sikoyo Bible eza kotalisa ke kanda na Nzambe esilaki. Ozomona ministère ya Nzambe mystère ya Nzambe onga na découvrir na kati na Bible. Donc tango asomba esika wana epai moto oza kobenga Orna le Jébusien kanda na Nzambe esarrêté. Donc lelo oyo ndenge toza bamiracle nyonso toza kosala awa na kati na Kinshasa ekotisa kanda na Nzambe te. Eza bamiracle oyo mosusu eza kotala yango epai na Satana moke kaka eza kotala epai na Nzambe mais ekotisa kanda na Nzambe te. Eza lokola bamiracle oyo esalamaki mpe na kati na Égypte. Moïse asalaki bamiracle mais est ce que Pharaon atikaki bana Nzambe babima ki bango te. Aye kotika bango tango nini aye kotika bango tango makila na mpate etangaki. Makila na mpate eza kotipifie nini makila na nkolo Yesu Masiya nyonso to oyo Moïse asalaki avansa abaloli mai ekomi makila abeleli mpe banzinzi oyo basuwaka babimi na mboka na Égypte abeleli ntango mosusu omona poussière etondi na kati na mboka abeleli molili ekoti na mboka mais Pharaon aza koyoka kaka te. Mais tango babomi mwana mpate makila etangi nde sikoyo Pharaon a libéré bana na Israël bakomi délivré. Donc mpate wana mwana na Nzambe mpate azali wapi azali esika ya ndako na ye ezali wapi na ville ya Kamba na la Nouvelle Jérusalem. Miracle ya solo esisaka kanda na Nzambe. Miracle ya solo ezali tango bato babongoli motema kanda ya Nzambe yesu na kati na ekolo te. Lo na kati na ekolo na biso papa so totali ndenge aussi otali toza komona pasi seke bamiracle yango eza ya solo te. Bamiracle ebele to na kati na mboka awa o nakosakola 1800 miracle kosala na kati na mboka eza miracle ya lokuta. O nakotanga basofi 8 bokobala bamado 9 bokobota batuki 500 bokobala eza miracle ya lokuta eza mpona totia bambongo na poche mpona biso bapaster totonda na misolo. O prospérité eza makambo ya lokuta papa makambo ya solo eutaka epai na Nzambe mpe esisaka kanda na Nzambe. Ya Nzambe eza moke ya Satana eleki mingi. Eza ndenge tozalaki na temps ya Eli eza mpe ndenge ndenge tozalaki na temps oyo Simon Kimbangu azalaki kosakola oyo bazalaki kopersécuter bazalaki ebele ye azalaki kaka ye moko. Il est Jésus dans l'accomplissement de ses œuvres. Nalingi na expliquer bien parce que bato mingi oyebi Jésus soki toza koloba lo Jésus ye moko prophète Simon Kimbangu aza koloba aza serviteur ya nani ya Jésus Christ abi envoyé spécial baza koloba église de Jésus Christ sur la terre par son prophète spécial Simon Kimbangu. Donc moto aza na mayele te lelo soki balobi sikoyo kianga ndialungana na ye nde Jésus akoloba comment. Donc Simon Kimbangu azalaki serviteur ya kianga ndialungana ozokoma non moto ya place ndo il faut ça homme de la foi pour comprendre. Noki to kokende koluka Jésus na kati ya poso koloba est-ce que aza mundele est-ce que aza na suki milai Jésus biso toza kolobela lelo ezali Jésus cosmique eza Jésus logos eza Jésus parole ezali Jésus accomplissement. Parce que même Jean-Baptiste a reconnu ça que Jésus wana te. Tango Jean-Baptiste akati na kasho amoni ke balingi bakata ekingo
amoni ke kobanga etoni na nzoto atindi batuna est-ce que yo nde Jésus biso tozali kozela ezali yo ye alobi na bato ya bofanda bino moko botala bato wana bafandaki batali miracle liboso batali ya mibale ya misato ntango esili abi na mangabi bokende koyebisa makambo bino momoni eza kosalema awa donc ntango bake koyebisa Jean Baptiste nde Jean Baptiste andimi non moto wana ezali na messie ezali le Jésus bango bazali kozela donc lelo biso bato bakokoma na kati na folie bakoloba mais comment aza Jésus mais donc Simon Kimbangu azali serviteur na ye il est Jésus dans l'accomplissement de la parole de Dieu totali yango na kati na mokanda bia lona toloba atoyebi ete esika nzoto ekozala nde esika oyo bambongo bakoya mpona kolia musuni ozolona ngai na kati na accomplissement ya parole toza kotala awa ntango tozoloba il est Jésus il n'est pas Jésus fils de Marie il n'est pas Jésus le charpentier il n'est pas Jésus le menuisier mais il est Jésus l'accomplissement de la prophétie ndenge naloba likambo mpo te se comprendre bien oyebi église ya liboso c'est-à-dire temple ya liboso oyo batongaki na époque ya Moïse temple wana ezalaki na honneur neti ya lelo te na ere wana temple ezalaki mais Salomon na ere wana azalaki kobondela nzambe mpe ngoyi na nzambe ezalaki koya mpe ezokende ngoyi na nzambe ezoya mpe ezokende na temple ya mibale ntango basali yango Jésus Christ aye nde mpona kodétruire temple wana parce que akutaki temple wana etoni na bapharisien etoni na badocteur etoni na bato ya mayele koleka alors Jésus n'a pas habité dans ce temple Jésus a habité à l'extérieur de ce temple nde place bato bazwaki lima parce que temple liboso oyo Moïse amonaki nzambe abini etonga temple alakisi yango epai ya bato alakisi yango ntina epoke ya David batongi temple wana na Salomon alors temple wana ngoyi na nzambe ezoya mpe ebimi ngoyi nzambe ye ebimi sikoyo bato na mayele na bango bakanisa eno soki Jésus aye akofanda na kati na temple wana esika bapharisien bagrand docteur bazali mais temple oyo toza nango lelo esika oyo papa kiangani dialunga nazali temple yango efandi na yango Jésus aye akoti na kati na un corps noir nde place folie ezali alors nde na place wana tontan tozoloba no miracle ya résurrection esalemi place oyo bato bazocomprendre te parce que Jésus est au milieu de nous et il regarde son temple devant lui et il guérit il montre d'abord la construction du temple oyo ezali accomplissement ya profession ezali na kati na Esaïe na kati na Ézéchiel mpe oyo Jean amoni na kati na Apocalypse na Patmos c'est une ville qui descendait ntango baza koloba ville yango ekitaki il fait kitaki pourquoi bato baza comprendre ville oyo il fait kita un royaume qui est déplacé il fait ezala déplacé epesameli bana epesameli bato oyo bakobota mbuma de soki epesameli bakimbangiste oyo toza komona lelo bazoba seke nzambe amoni bango baza dini mpo baporte fruit eza mpasi mingi mpona bato bazali na kati na kimbangisme soki bakozala prete mpona koporte fruit voilà responsabilité na biso nde tobaki na bandimi ya lui la donc toza na charge moko monene biso lelo tozwi grâce ya koyamba Jésus parce que biso bongi na biso tomema fruit mingi ntango Jésus aza koloba ngo ye moko ntango aye aza koloba ngo alobi epesami bato mosusu bakoporte 100 fruits bamosusu bakoporte ka 60 fruits mais mosusu bakoporte ka fruit moke mais ebongi na biso tondimaka toporte fruit mingi donc fruit wana ezali eza bizaleli fruit wana ezali eza le caractère de Dieu pas seulement le miracle mais d'abord le caractère de Dieu alors lokola papa wana azali komanifeste humilité caractère ya Nzambe le fruit de Dieu l'amour de Dieu ce n'est que normal Nzambe accomplir bamiracle na kati na ye ngana aza komona yango ezali accomplissement normal baoyo baza koyoka biso lelo na kati na Kinshasa bazokamwa mpo bayebi ngai etant que un homme très rigoureux na etali parole de Dieu donc soki nandimeli likambo seke na analyse yango na ndenge ya bomoto nasengi na Nzambe aconvaincre ngai donc mai wana ndenge namoni yango eza nango mai moko spécialité mais Nzambe atie ngolu na kati eza nango ka neti mai ya kalamu kulona bango ezaka neti mai ya kalamu donc eza nango mai moko spécialité na ndenge ya miso ya bato mais Nzambe atie ngolu na kati avant nayeba mai wana Nzambe afrappe ngai atiki ngai nazala frappé d'une maladie mystique donc mpo na ngai bandaki kobota bambuma moko oke baminganga bapesi nga bakisi na melime nazobika te mpo na ngai ezobota biloko moko oke donc ata na meli kisi maladi yango ezosila te alors nazwi conviction
na sengi ndeko na ngai na bi ndeko siko opesa nga mai te awa na Kinshasa to bondela opesa nga mai wana parce que je crois que cette maladie spirituelle apesi nga mai wana na pakoli yango banda na pakola mai wana même esika mwasi nanga azala zoyoka mokosa nyonso esila nazali nyonso na fanda tout moment je me chatouille donc biloko ebimenga na nzoto mais depuis que na pakola mai wana mikosa nyonso na nzoto esila so nalongoli bashete na ngai omona na makolo na ngai omona neti baposezo elongwa c'est à cause de cette maladie. Mais tant on a commis na kama na bien en tout cas mai o ifuna memango na Kinshasa et je n'avais parlé à mon épouse abi en tout cas bakisi na bino abu opia parce que ngai kisi ya bakisi na sina pakoli yango. Donc c'est une eau que Dieu a bénie à travers son prophète et ceux qui nous ont béni a visité